kaka. Soki bakangi yo salaki mabete. Soki babotoli yo biloko. Soki place okendaka kobombisa mbongo. Baboyi kozongisa mbongo na yo. Wana yaka koluka biso na ba avocat oyo. Tokokota makambo na yo ofele. Bakolala te. Boyoki likambo na lobi. Bakolala te. Policier. Bapolisier babotolaka bato biloko na vi. Yosali babete. Okobenga biso tokolanda na bavocat oyo. Kulukamba na 100 avocat tu. Lumilia. Bavocat basoni. Natikali na likambo na bisamino. Naloba. Boyena nga mikro ya bien. Boyena mikro ya bien noki naloba likambo suku. Naloba. Totikali na minute muketo silisa. Ngekaska songo. Butuna hana place Pierre Manono katubudila biti. Allez. Naloba. Nasakola. Na panza. Naloba. Nasakola. Na panza. Nalingina bete la biloni solo moko. C'est très important. Boyo kangai. Banani bayebi que Kiamvu Panzu akendaka table ronde. Boyebi yango. Boyebi que biso bayaka tokendaka table ronde. Totomboni maboko likolo. Boyebi que tokendaka table ronde. Boyoka. Tangu Kiamvu Panzu akendaki table ronde. Mindele balobi na ye. Tolingi topesa yo mbongo. Valise ya mbongo na valise ya mabele. Oponini. Kiamvu Panzu aponaki nini? Kiamvu Panzu aponaki nini? Biso bayaka toponaka mabe. Biso bayaka tobundelaka mabe. Biso bayaka tobundelaka mabe. Kiamvu Panzu alobi na poni mabele. Bakangi ye elamba ya mwindu na misu. Bakotisi ye na ndako. Babimisi ye libanda. Balobi na ye liboso na yo bavalise ezali mibale. Pona moko misu ya kokanga. Kiamvu Panzu aponi valise ya mabe. Atiki valise ya Naloba. Nazalaki directeur de cabinet ya président Mbosso Kodia Mpwanga. Bayeli biso loi na parlement. Balobi ezali loi ya makambu ya bilanga. Bo vote loi oyo poko bandalelo ba étranger bapaya bakoko uta mboka mususu bakoki koya na Congo basomba mabele basala bilanga. Papa Mbosso alobi Samuel omoni biloko izadi ba piège soki tundimi yango ekenda na ndengi ya bilanga bato oyo baza kuya po bazwa mabele na boyoki sagesse bato wana babundaki baluki na ndenge nyonso. Papa Mbosso alobaki ngai président ya Assemblée nationale mobeko wana koleka te parce que loi wana ebombi secret na kati bazoluka ndenge nini bakoyiba mabele naloba boyokanga malamu na constitution ya République démocratique du Congo article 217 elobi boye bakonzi ya Congo
bakoki kondima kotika ndambo mabele ya Congo ekende soki balingi kimia ezala na Afrique. Ozoyo na kati ya constitution na biso article 217 elobi mukolo tokolinga tokoki kokata mabele ya Congo ndambu ekende. Est-ce que bino bondimi yango? Est-ce que bondimi yango? Est-ce que bondimi yango? Est-ce que bondimi yango? Mais eza na kati ya constitution. Et comment na kati ya constitution? Est-ce que bondimi tikala bongo? Est-ce que bondimi tikala bongo? Est-ce que bondimi tikala bongo? Et la kisi article 217 et la kisi mukolo mususu esengeli mabele na biso ndambu tokata yango ekende soki tolingi totikala na kimia. Bondimi yango? Bondimi yango? Bakopera oye! Bakopera oye! Bakopera oye! Nalingi na pesa bino exemple ya mibale. Na kati ya constitution na biso soki mutu azalaki premier ministre ata ayibaki ata abomaki bakoki kosambisa ye te. Na kati ya constitution na biso balobi boye mutu azalaki premier ministre ata ayibaki ata abomaki bakoki kosambisa ye. Nakotanga komba mutu te. Mais bino moko boyemi ndenge komaki awa tokende kotoy balobi bakoki kosambisa ye te. Tozonga kotoy bakoki kosambisa ye te. Tokende kotoy bakoki kosambisa ye te. Po makambo wana ekomami na kati ya kon. Naloba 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 elingi koloba boye constitution oyo tozali na yango esengeli to changer makambo mususu na kati. Boyoki ngai neti bexemple mibale na pesi bino. To changer constitution to changer te. To changer constitution to changer te. Maman, merci. Merci. Alors, si on a béni président Nicolas, aïe, si comme Nicolas pour la présidente. c'est pas la mini pour Nani. Naloba, c'est pas la pour Nani. Il t'a mon abosi, Osumwana Ntosi Mosi, Osumwana Keti Ntosi Batela Adia, Kasika Songo, Kafuaka. Mais il t'a mon Kasika Songo, bakoko na biso balobaka miracle te balobaka mindeke nzambe elingi koloba batata bakufi batiki biso bato baya batufeti kalango batufeti kalango tozali sans avocat kobanda lelo nasengi pasteur Adrien aya liboso. Pasteur Adrien Mosali. Pasteur Adrien aya. Tabati maboko pona tato.
Osumwana ndosi mosi, osumwana keti ndosi batela dia, kasika songo kafwaka, meitamo na kasika songo, katabu na muziki. Maramana mindeke ni mianza avi batela. Bakoko na biso balobaka miracle te. Balobaka mindeke ni mianza. Eliki koloba batata bakufi. Batiti biso batubaya batufeti karango. Batufeti karango. Tozali sans avocat. Kobanda lelo nasengi pasteur Adrien aya liboso. Pasteur Adrien Mosali. Pasteur Adrien aya. Tabati maboko pona tato. Monia ifanga anya bokozekiri na bino nyonso bokiti batu ya ba antenne bozali batu ya ba antenne bakopera oye nalingaka indiscipline te kitisa maboko nipasi kitisa maboko na se yekile ozonga sima nalingaka indiscipline te yoka consigne bato ya ba antenne bokokende na ba antenne kopera nyonso lokolo oza na karte ozokita na karte na yo kobanda lelo pilobi pi vendredi oza mayele tobeti maboko mpona naloba boyoka kongo eza na benemi ebele eza na bato bazozela bakomi patient bazozela président Félix alongwa mpo bango baya kokata mbo nalobi boye eza na bato oyo bakomi patient bazozela soki président Félix alongwe mpo bango baya kokata mbo yango nalobi boye boyoka très bien lokola boponi intere ya mboka moto akokosa yo okende marshe azali biso boyaka tobundelaka mabe biso bayaka tobundelaka mabe kobanda na kiamvu panzu kokita na mboso biso bayaka tobundelaka mabe moto akokosa biso moto akokosa biso moto akokosa biso soki moto abengi yo bamarshe kokende te yebaka ke azobenga yo mpo na intere na ye ye alingi akoma président mais biso tozomona constitution il faut tochange yango boyoki naloba un jour constitution oyo ekochangame mais malamu moto akochange yango azala mwana ya mboka soki mopaya achange yango
akotia lisusu ba piège mususu naka soki mupaya aye ko changer yango akotia ba piège mususu naka nani mutu fa changer constitution nani maboko likolo nani mutu fa changer constitution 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 soki mumuna changer yango akotia biso lisusu babie elandi napesi maloba epa président Nicolas ye azali président ya parti na biso basaye nie bakopera nie bakopera basaye ozamba bogos namona bajene kitoko ebele awa nie bajene toyokana ngai nayebi ke bino bozali bakolo mboka n'est-ce pas mboka eza ya bino nie naloba nasakola Tapez. Achaye! Tokada. Nini. Ngai na kopete la bino histoire. Ya mukuse. Alobi, je sais et je sens au fond de moi que tôt ou tard, mon peuple se débarrassera de tous ses ennemis. Ennemis intérieurs et extérieurs. Que mon peuple se lèvera comme un seul homme. Et dire non au capitalisme dégradant et honteux pour reprendre sa dignité sous le soleil pur. Boki maloba Lumumba alobi boy ke mukolo moko na histoire na bino bajeune oyo basaye bakopera oyo banyokoli bakotelema bakokoma histoire na bango
botelema peuple congolais. Bino moko bokoma loi fondamentale na bino. Maboko mpona bino moko. Ouais, président. Mokanda oyo dirige bino moko mundele te mopaya te me bino moko Bachaye oye Bachaye oye Malabandinga tous ensemble, Bana sende, Bole mate, Bisope, Bole mabino, Comme vous le savez, la CRD, la Convention pour la République et la démocratie, en tant que parti avant-gardiste, c'était imprégné de l'idée plus que salvatrice, nationaliste et souveraine du chef de l'État dans le sens d'engager la République et son peuple de façon à réfléchir sur la possibilité du changement de notre constitution. Je dis la constitution du 18 février 2006. Cette constitution, comme vous le savez, et comme l'a si bien dit, martelé le chef de l'État, est une constitution que nous réitérons, a été élaborée à l'étranger et par deux étrangers. Nous, en tant que nationalistes, en tant que souverainistes, en tant que fils de Patrice Emery Lumumba, on ne peut jamais accepter cette bourde. Les conditions de mise en place de cette constitution n'ont pas été favorables à une république qui veut souverainement se donner une loi fondamentale devant lui garantir son destin le meilleur. Et aujourd'hui, nous sommes en mi-chemin. Aujourd'hui, il est plus que temps de se remettre en cause, cette loi fondamentale. Cette loi fondamentale qui nous garantit pas bien nombre de choses. Qui, à la première vue, vous allez vous rendre compte qu'elle est faillible et il y a beaucoup de questions qui ont été traitées avec légèreté dans cette constitution. Voilà pourquoi la CRD s'est levée aujourd'hui derrière le chef de l'État, avec son allié, son partenaire, l'UDPS, pour mener ce combat, celui du changement de la constitution tel que le souhaite le chef de l'État. Nous nous engageons solennellement avec notre patriarche, notre président national AI, le camarade Nicolas Mbosso Diaoya, et tous les camarades pour que nous accompagnions le chef de l'État dans cette lutte souveraine, nationaliste pour le changement de cette constitution. Je suis le coordonnateur de la cellule de communication du parti. Merci.